Kazo invité pour Bino Nyonso. Le 18 mai, Boye Belé dans le salon Venise. Ils ont sorti officiel Nabiso. Tout ça l'appelle à tout le monde. Dans l'association, dans papa, dans Moutounio, ça toute l'association T. Il y a tout ce là. Ils ont sorti officiel Nabiso. Bon, ma bonne fête, na maman Nyonso. T'as Nabiso, malheureux mon Nabiso, tu aussi pas Nabiso. Donc, bonne fête, na maman Nyonso. Puis là, papa va accompagner Nabiso. Allez, merci. Les 18 mai, vous pouvez aller dans le salon Venise, dans Sarcelles. Vous allez sortir officiel dans le salon Venise. Dans le salon Venise, boya ebele les 18 mai de Macab. Balobi biso toi les 12 patrons. Les 18 mai, toujours soutien. Tozala. Pour la première sortie à Massika, sortie officielle. Donc, et vous avez un salon Venise, la Sarcelles. Donc, Mouta Sangato, les 18 mai, vous avez la réussite totale. Mais la réussite totale, ils ont signé que Moutounio surtout ailleurs. Edino, yoza fin, mutaleki azate, oza suka, libulu zanga suka, mokako soa, kende, donc yoleki, fin. Suivez www.panzasangoyacongo.com. Une image, il y a un Panza Sango ya Congo, babi Sango ya Congo ko Panza na wapi. Babi Edino image. Salut image. Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Brother TV. En tout cas, bandeko, nous avons un plaisir makasi na sepeli. Enfin de Boss Brother TV écoute na satellite. Donc, ils ont na Congo Mubimba sur réseau TNT. Donc, mutu nyonso aza na télévision à TNT, décodé à TNT. Bolanda de Boss Brother TV. Mais bon di menanga te, ba Saint Thomas, collègue nanga bodo, yemo a PC la siko. Salut, c'est Rock Bodo, l'artiste premium. Suivez comme moi The Boss Brother TV. The Boss Brother TV à Kinshasa déjà. We love The Boss Brother TV. The Boss Brother TV. J'espère que Binomo Bomoni, collègue nanga bodo a PC. Alors, Bobo Santé, Boss Brother TV est toujours disponible dans le décodeur CPLA TV, canal 121. Tout ça toujours dans Facebook de Boss Brother, vous s'abonner. Tout ça peine à YouTube live de Boss Brother, mais tout côté sur le satellite Kinshasa, TNT fréquence 658. Donc, Banakin, Banapoto, Boss Brother TV, tout le monde en parle. Mbote mingi na balanda ya www.panzasangoyacongo, autrement dit Panza Sango Bilili, yambo ya kobanda masolo na ngai Christian Falling so sanga plaisir makasi nde na omona na réalisation et Edgar Mokonjo aussi. Merci bae basunga Panza Sango Congo bazala rebelé ba Patrick Malwavengi Global PM Service. Vraiment ye so bozo mona dino image kitoko boye eza grâce à ba Patrick Malwavengi, ba Karine Kengamu Mama Social et puis ba Igor Balou simple mais beau Yame G30. Merci. Sans plus tarder, nous allons inviter l'angai na yamba kimba liboso, lilo sonzo yamba yi. Na combat Papi Volcan, combattant monene non aligné. Bonjour Papi Volcan. Bonjour, et d'une image Panza Sango ya Congo. Na zuyo lelo à pied levé, na zala ba question moi mi balé ya otuna yo. Ou éclairci biso moi muke par rapport ya liwa ya ndeko na biso Rossi. Wa sile ko tika biso na marche ozaki ya le 25 février. Le 25 février. Alors, Nenayeba, pourquoi liwa ya ndeko na biso Roxy et sali ampleur ndenge wana? Mais liwa ya bateau nous surtout ba défendre bikolo na bango et ça là toujours na ampleur parce que Roxy a kufi pona mboka na oui. Arma Tungulu pe a kufa ki pona mboka na mais ça qui n'ampleur boité quand même. Si c'est ça qui n'ampleur donc
Arma Tungulu pa kufa pour Namboka na ezaki na plaire, Chebe ya kufa pour Namboka na Bazana kufa pour Namboka na ezaki na plaire. Balumumba donc eza ba bato bakufaka toujours pour Namboka na bango et ça la plaire et puis ba makila nyonso tu eza makila ya ko toucher te to ya robomate donc voilà. Pour ka moi na ba réseaux sociaux zo mona ndenge ba contribution zo sala mapona ndeko na biso aussi. Vraiment na ba tumso ba kufa to mona ba contribution ndenge wana te ya. Organisation qui est beau contribuer pour na way. Non, contribution ça les marans bon. Il y a aussi sur les Salema, c'est bien les Salema non, mais sauf que mi bipé bazalé belé. Oui, mi bipé bazalé belé dans la communauté, bah comment on joue. Comment ça la commerce? Comment ça la commerce na bibembe? Oui, bah tu vas voir au tiers sous 2000, le 2000 on a une surtout kende et kende était sous kende 800, bon sous et au kende était donc la preuve na dinosa bande ko belé na Paris awa, to sing babande ko sing ba aide bon. Ngapo na nga na trouver na ngai solution ya simple ça qui numéro ya maman Rossier Zali, numéro ya papa ya Rossier Zali, ba ko benga ba kende ko joambongo soit ndé ka toujours baté consommer congolais tout dans la agence n'impression ba congolais ba ko kende ko tika ba mbongo ba benga famille et ko retirer en main ba tu peux bata honnête pe bazali na kati ya bato bazo senga ba mbongo bata honnête pe bazali mais ba mi bi pe bazali donc voilà. Papi Volcan nani na yeba likambo ya 22 000 euros oyo ezaki na o basala ki pour la contribution ya ndeko na biso aussi toujours toi na toujours na likambo ya aussi qui to vandi bo total na Facebook 22 000 euros disparu comme ça et Facebook a kangi yango. Est-ce que ko yeba moi mke information sur 22 000 euros wana? Mais question on a ebiso yote. Donc d'après ceux qui va benga qui famille ouais mbala moko edi no image atindi maman est-ce que nous a 1000 na agence tel pour bato belé baningi ba comment Facebook expliquer na biso soko yebi moi mke méthode yango comment Facebook akokanga mbongo to yebite biso to ki étonné na 22 000 euros tant ba publier publication wana étoile d'amour alingaka yeba Karine Kengam alingaka yeba aussi comment situation 22 000 wana Facebook akokanga yango. Mais situation 22 000 wana ezaki na zo baté compte sango ezaki na kombo ya nani ezaki na PayPal ezaki na kombo ya nani donc voilà c'est pas pour rien na bande ko lobageno mbongo ba benga ba famille bata na Kinshasa ni babi consommons congolais nous dans la Patrick Malavinga dans na global PM service ça on peut musika na château so bageno chambongo ngekoma nous dans na Lambert de Paris pe ceux qui bogene ko chambongo ilingaki koma tout na tukin donc voilà l'agence soit comme sambongo très bien ngep maté que Facebook akangi mbongo qui dit pas que muto yo asalaki appel de fonds wana amoni 22 000 ekoti moko a récupérer la tamboli nango ko sikeno Facebook akangi la c'est marrant trop. Merci balanda www.pendant sangwa Congo to comme chité na biso to saki Papi Volcan à pied levé. Est-ce que vous avez informé que na liwa ya ndeko oyo ya mwasi tuchu komona na Londres a se suicidé il paraît azalaki na délégation ya Bruno Chibala yo ko weba moi muke nouvelle wana non mais na ligne ko websa ba congolais ba marmo lukutate donc moi je suis wana so ibotali très bien azalaki ko loba anglais azalaki na délégation ya ma famille d'abord. On a habité sur la délégation, ma famille d'abord, toi la délégation n'était parce que ma famille d'abord déjà. Aussitôt c'est séparé déjà. Oh, nous sommes là avant comme premier ministre, comme premier ministre, il faut que soldats dans la cantine, policiers dans la cantine, fonctionnaires dans foutama, à s'occuper de la santé, l'hôpital là, éducation. Où ils allaient force, il y a tout un peuple pour se développer. Babilou quand on a monté, nabiga non gaïna na monique, nzela na biso, to kabwane luana et croyez, je l'avais soutenu par conviction, comme je l'ai toujours dit, croyant que n'enga daï pemé n'a pas participé ce qu'il dit, après n'a qui a apporté quelque chose, mais je me suis rendu compte que aïgola keloté, aïgola ne moibi. Par rapport à projet Oyazaki nango na ba chef d'entreprise Oya Mboka ya Poto. Bah chef d'entreprise. Yo mona chef d'entreprise. Na premier voyage ni. Ezara ba chef d'entreprise. Bah chef d'entreprise. Yo mona ki ba chef d'entreprise. Bato ba yega ba chef d'entreprise. To mona ki ba chef d'entreprise ba yaki wana ba golf kizola ba. Na lobi ba Willy Kalou. Na lobi
c'était pas des chefs d'entreprise. Bazaki banani. Mais ezaki bato ba musicien, bato ba betaka ba kula, bato yo ba bon, nali na ngako kini musika te mais tango to tanga ba kombo, ba congolais, ba yebi, ba vrai chef d'entreprise à Paris, de la France. Bato soki bogo logoté la bango groupe ya bato ya ba musicien, bo sali délégation comme quoi ba chef d'entreprise, ba ke komone mais au retour même yé ma famille d'abord. Est-ce qu'elle répondait à une attente si bato ba non se présenter comme ba chef d'entreprise? Donc le basco ni ça un esprit na bango. Oui, effectivement, ça a un esprit. Donc ezaki nini na repé cet exemple nini. Ba kosa na yi bango nyo surtout. Ya kosi bango et bango pe koto pe ba yi ba kosi ba chef d'entreprise. Oui. Donc nzoka ne bango na ma famille d'abord na bango tout ba ventiler. Voilà encore Congo que les Congos ne méritent pas tous ces genres de bêtises. Le kota ba restaurant mais donc les gens ne pas mambo alamba ambité et ko découvrir que mambo alamba ka reke et ko découvrir que mambo alamba ka reke ba play ba yaka mona ba bien ba tambongo ti moni ba de la mais ka ba yebo donc c'est que bon ba les nyama Galaxy Mambo Topos. Venez, vous allez goûter un bon poisson, un très bon restaurant. Moto na yebisa bino yeyo oyo alambaka pamba te ala moto moko rare donc ezalaka mpona 15 personnes epi mpona anniversaire ka moto moko 30 personnes baolia Galaxy Mambo, Galaxy Mambo, c'est un endroit super, il n'y a rien à dire, ça sent bon. Mais ni pas mbiso, le même c'est non, goût, c'est la mikoa. Ici c'est Mambo. Galaxy Mambo, bien. Polia bien, Maramio fait bien, Talara, mille par ailleurs. On a gâté Mambo Galaxy quoi, au Bellevilliers. Oh, la Mambo. C'est-à-dire qu'il y a un commis baba. Pour ça, il y a un bambis. Il y a un bambis qui a un bambis. Ok, c'est Galaxy. Mais non, on va le Kilinga. Il y a un solo, et ça, il y a un Merci n'éclaircissement ou tu éclaircis biso ba l'indépendance en Congo bo to comme chité na biso vraiment la ninga na basiko projet ya ba combattant non aligné parce que non aligné surtout le non aligné obi que à de façon surtout tangi combat non aligné ba comme ko tongole mso doute ba ko tongole doute point ba mona comment ba combattant ba ko non aligné c'est que ba ça Bilinga. Non. Expliquez-nous. Mais déjà comme oui, expliquez-nous balandi combo non aligné. Combo non aligné. Non aligné, aligné kolobanini. Non aligné tout ça sima ya ba homme politique ya Congo té. Parce que bato belé ba s'aligner na sima ba parti politique. Donc chef na bino ya parti politique a comme le rôle la gourou na bino. On comprend? Bato misusu ba s'aligner na sima ya soi-disant père ya résistance. On comprend? Oui. Batu misusu basalinya na simaya vie na biso Gizenga. Na moni pe Kabila uti ko kende kuna ko tala vie Gizenga comme quoi basta l'alliance mais papa Gizenga dasa comme mukolo azana Alzheimer. Comment que nous sala alliance na dasa mo mémoire déjà ici. Eza li sous-souté. Oui. Bota babilo rwanyu surtout ezo sala passe na motema mais je pense que dans les jours à venir tu vas répondre Kabila dans langage où il y a ligne tu répondre nango wana tu vas répondre nango et les non alignés nous avons un avancement il y a ba contact tu vas répondre Kabila na langage oyo ya ligne ba répondre to mi bengi ba non aligné parce que ceux qui to commune sima ya bato vision na biso kozala sous na sens té to mi bengi ba non aligné to za sima ba en politique té ya Congo ba décevoir biso to mi bengi ba non aligné to za na gourou té ceux qui to kozala aligné to za aligné sima ya Congo tous a aligné sima intérêt ya congolais, tous a aligné sima ya bolamu ya congolais. Mais quand tu as s'aligné na sima ya batu ba homme politique, ba parti politique, ya wana biso to boyi. To mi bengi na biso ba non aligné, tous a sima ya mututé, tous a sima ya Congo, tous a défendre intérêt ya Congo. Et
nous les combattants non alignés, nous sommes prêts à pourparler avec tout celui qui défend les intérêts du Congo, et celle du peuple congolais. Mais qui s'aligne na sima ya batu. Ça la politique par procuration ya Kombo toboyi yango. Ko s'aligner na batu parce que azana Kombo toboyi yango. Toujours s'aligner na idéologie, toujours s'aligner na vision tout ça nango. Après na ebi que non aligné dans moi na bota miska mazo déranger makasi donc les déranger pena makasi. Est-ce que Papi Volcan peut au s'attendani na combat ou comme pena un jour na combat? J'ai une vision pour les Congo et pour mon peuple aussi, mais je ne suis pas un prétentieux. Il y a un plateau pour l'instant, nous doit apporter changement dans le Congo, mais dès le début, à combat en France, j'étais le premier à que j'ai des ambitions politiques et je vais apprendre la politique. Comme j'avais déjà... Là, je suis en train de faire la politique. Je ne suis pas dans les militantismes, mais j'ai fait de la politique. Et c'est une passion pour moi. Comme ma passion est la politique, donc j'ai une vision pour mon pays et pour mon peuple. Je me vois mieux placé. Il y a pour ramener Congo un jour dans le concert des nations. Donc un jour, peut que le péché se sourire que Papi Volcan président de la République. Le reste c'est ça, nous avons parce que dans la maternité, mon na Congo, que non, muto botami na maternité tel yem la président de la République, muto botami na maternité tel yem et dans la maternité, mon na Congo, que non, un tel soko botami na maternité, boyunde la président de Congo, botami na maternité, la premier ministre, botami na maternité, la gouverneur, il y a vu la Kinshasa, donc le roi ba maternité on est athée, le reste. Il faut laisser le temps au temps, faire son temps. Nous avons parce que à l'Ogotara, à Bilonania, à Tombola, à Likolo, le Papi Volcan, à moi, à Mobola, à Ebi Passi, à Babola, un jour, ce qui nous a mis à Tombola. Ça rappelle à Tangonaï. Ça rappelle à Tangonaï, car nous, le bisou à Tombolingaï, n'a pas na service, il y a peuple nanga, puis n'a pas apporté solution, n'attente, il y a peuple, mais je ne suis pas là pour vexer Bandeko, Bazota, la bisou, Tango, ah non. Avant un diplôme, oui, j'avoue, j'ai pas bac plus 30 comme les autres, mais dis-moi, j'aime mon pays et nada na makila ya ki congolais, nada na amour ya Congo comme étant patriote et nada non aligné Papi Volcan, ada Papi Volcan parce que a hérité Komboté ya tata nae a salagi politique, no Papi Volcan comme Papi Volcan par ses efforts sur le terrain, pour dénoncer le pouvoir dictatorial ou dans la Katia Congo. Donc voilà, aujourd'hui je suis Papi Volcan, mais j'ai hérité Komboté, n'a pas la politique par Komboté, par procuration à Komboté, j'ai fait de la politique par conviction. Merci Papi Volcan. Une dernière question. Banda yo koma combattant, mikakaton nini yo kutana na combat na on sala boy. Ba difficulté. Pas de difficulté, c'est belé. Oui, tantôt. Yo charge beaucoup là na mutu comment? Non, mais comme la passion na ngai na mona comme chargité, ceux qui balumumba. Basala ki yango, bakimbango basala ki yango. Obi na kacho maluba muke papa limbisa, mama Kongo na yembaka na emission wa akanisa ki Kinkester un jour akanisa bi ngabe la lote na makamba bilamba. Tala ngambo na yeko mema na kata komba. Mais na zongi le côté wana le msusu yupo upansaka kombango penani na kota na erreur nga na kota komba na erreur te ngai komba pona ngai ko défendre mboka nga c'est une passion na banda komba na taki mona muke déjà de par mes parents bazaki ba membre ya IDPS donc vous en avez ancien na combat ben à Paris pour l'instant na ancien na bango surtout ba auto bandaka na bango lelo batana kin ba auto bandaka na bango lelo ba koma na bango lia na kin mais neto tikala yo ndimino ka kibo pauvreté ka na komba kasi on ndimino ka kibo nzamba ko tombola nga un jour voilà na pala sa ko zo mona masona eta moto awa toka pour ton information sur dino image na ibo Donc Paris, Belgique, Suède, partout Allemagne. Genre c'est global et PM Express. Il y a Yemeye, Patrick Malouavengi. Délogés à Moko. Hein?
Donc agence ya fret, on a bateau, on a avion, on wapi Global Express. Baki funda nyoso na lokeno na Angola. Soki naza na contrat na agence minene te ekokende Patrick Maloveni. Vraiment, l'économie sur Congolais, il faut tout promouvoir. Par carton, par conteneur, par valise, pas mal, même bongo. Kolukano mindono te. Maman Global PM Express. On dit toujours l'artiste Oyo, il nous a toujours battu dans la idée sur le Patrick Maloveni. À aire d'ouverture, la chose allait de lundi à samedi, de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola. Donc, Patrick Maloveni à Rara, il aura le tout. Au Day, au Fred, au Wapi, Angola, na Congo Brazzaville, na Congo Bisomoko, RDC Loma Makasi. Oh Nyoso, Alingi, Atina Biloko, Koluka Mundonote. Tokutani Awa, Global Express, Patrick Maloveni. Frais terrien, maritime, téléphone, édine image, au Kozwa. Yeza Kaka, au Pessi. On récupère la Kinshasa, Patrick Maloveni, Global Express, bonne adresse, il n'y a pas de Mindondo, 25 rue Léon, 75 18 Paris, métro Château Rouge. On a qui pauvreté on a ndima qui pour na Congo. Les lots ba combattants non alignés, ba zwa guidon, après ça biso ba caméra oui, tout ça na ordinateur na yoki mikolo papier volcan chaîne des hommes font mikolo yo tout ça na imprimante ba pesa biso mois don pour na combat toujours oui donc toujours remercier ba partenaire wana oyo ba pesi biso ba biloko wana mais na bande comme sous pe bo lembaté ceux qui ba do nzali bo sala biso ba don et go fortifier biso pour to avancer to boy go jambon makila la preuve nakaboni na ma famille d'abord pour natala qui souffrance ya peuple naza mwana mobola na ebi passe ya babola na kogi ko kendete place moko na mela champagne na ko komitala na miroir te mais na préféré na mela mai na komitala na miroir donc mais ndenge lobi naza ancien parmi ba master na nyo surtout ngam na pasteur sans ko c'est 21 naza pasteur soko tuninga intel na web sur intel ayaka boy intel ayaka boy donc naza quand même un ancien il y a association Toponi Congo dont je salue aussi Christian Ngwange dans les jours à venir tokokuta na biso nyo surtout ancien ya Toponi Congo pour to bandeni ni toko sangana na bande comme suspect ba na sima awa pour te répondre Kabila na langage oya lingi langage ya élection mais langage oya lingi na toko répondre na langage wana parce que les combattants non alignés. Nous sommes avancés et nous avons des contacts. Pour répondre, Kabila na langage oye alingeli. Merci Papi Volcan combattant munene oyo toyebi abandi musala banda kala azobundela ka mboka kino lelo. Alors pour na kusukisa na biso nanaye basikoyo bozo prévenir nini na batan oyo to ali marche alité o eloko mo ozati pona to manifestation ya munene dali le 21 avril oyo et go banda na place des Bastilles na 13h na place de la République et manifestation na thème nango dali qui est mon prochain. Oui. Donc qui est mon prochain et ça manifestation mo toujours dénoncer ba régime dictatorial nyo surtout zali na kati Afrique et to bengisi pena ba congolais boya ebele jour wana pour to dénoncer ba viol ba massacre oyo et ta koleka na kati ya mboka na biso mais toujours zelape ceux qui ba kundi ndeko na biso aussi Chimanga et to kosala eloko moko ya mne na place de la République commémoration pona ndeko na biso aussi Chimanga ota la manifestation te commémoration mutinyo soto o mema fleur na e mo bougie na e photo ya Rosi Chimanga to ko place wana to ko commémorer mort ya vaillant combattant oyo akoyi pona libération ya Congo. Papi Volcan ba Moïse Katumbi a posé candidature sikoyo yo zo mona ngondengeni candidature na e Moïse Katumbi so ki azana ceux qui constitution mboka na msozo répondre ga poser candidature ngazo déranger ngaité mais ceux qui constitution go répondre ado répondre na ba critère constitution te donc peuple congolais mutu a go faire respecter constitution mboka na biso mais ado bunda pe pona mboka na ye côté diplomatie aza quand même mais quand à l'élection na da porte-parole na été na ebi pété ceux qui déjà ça aussi candidature na e donc voilà ba combattant non aligné ba dans la vision sous pour na Congo baza na pona le bila marama batute mais quand même na voir le bas ça comme partenaire ya ba combattant non aligné lobby si
soit signé un protocole d'accord, ndeni to tambola. Mais pour l'instant, les combattants non alignés, un protocole d'accord. Na politicien mon côté, baza sima ya mutu mon côté parce que comme sima mutu, tous sur une vision na non aligné. Mais nous aspirons quand même à ramener les Congos dans les concerts des nations. Et lorsque nous amènerons ces Congos dans les concerts des nations, ça sera un Congo émergent et un Congo prospère. Et j'ai une vision pour mon peuple. Donc voilà, en quelques mots, autour de Bayango. Papi Volcana, bande connaît sur Kumba, Bazar Malam. Oui, j'ai de très bonnes relations avec ma frère Nangani surtout il y a Kumba, mais vous savez, dans la famille surtout, le problème est raté. Donc, si la famille est naka, mais quand on a raté, comme étant responsable, leader, visionnaire, n'accepte pas de la qualité, de défaut, surtout, mais ce qui est plus important, c'est la libération du Congo. Et Bakerel Yabiso, Nabiso, ça nous amène nulle part. Mais tobandi go shona tobanda go finga na banda kala kabila ki te yango na totande le boko na ba frère wana oyo na dalaki amso baza blessé parce que na la vérité ne ba toute vérité n'est pas bonne à dire, mais ça peut être aussi un défaut comme ça peut être aussi une qualité. Il y a la vérité pour nos raisons que ça va un double tranchant donc voilà. Bon, nous avons une très bonne relation avec Bandeko. Merci. Sauf que ceux qui m'ont sali bêtises, Papi Volcan encore toujours pour recadrer. À recadrer. Mais quelque part. Tu as ça la bêtise, Mikolo. Ah, ça, sous bêtise. Oui, il y a Kofing Martin Fayoulou. Donc, nous avons mon élo beaucoup de choses avec sa famille. Affinguer les pour l'année. Mais beaucoup tu n'as rien à proposer dans la communauté. À Roy manqué Martin Fayoulou. Respecter beaucoup tu c'est abruti beaucoup tu banda go finga solution nini amema na kati ya komba amema eloko mokote. Donc à un moment faut respecter bato bunda pour babimisa Congo na gouffre autozanango. Laissons la politique aux politiciens et les militantistes aux militants et suédé na boketu abeta banze monia sundama les trucs qui sont ceux qui ngolo la kra la pra voilà babilo konde boketu ko sala ngwana mais politique eta boketu te boketu za na makila matolo. Donc ceux qui beto matolo pesite ayego finga mais ceux qui pese moi chweke wana ofinga te migolo na do kumisa tango katumbi azalaki na awa afinga kite tango Félix apesa ki moi chweke afinga kite tango ba pesiete akomi ko finga. Voilà encore les médiocres au Mosengo Alobaki, les médiocres il faut pas dégager. On a non les gounafiés, les népios doivent dégager aussi dans notre combat. Voilà, monsieur sur le terme maintenant. Allez-y, comprenez pas que c'est dans le dictionnaire. Merci Balanda 3W.Pandasangwa Congo Dadi Yengoto vraiment dernier mot na yo pour na bayen sur Balanda yo comme ça tout boucler na biso émission na biso. Non, mais dernier mot nanga na opestaka kabambote na des petites princesses nanga mais indispensables na benga bango ba la 7e hein bango ba El Krakatoa princesse Odigar aloba mingi 7e 7e jour wana grand prêtre mère grand prêtre mère donc moni nzamba sala ki mokili nzamba sala mokili ko banda ok ça 7e mona kana sourire bozo mona 7e mazo na yo mais grand prêtre mère faut na pese mbote 7e jour ah c'est bien